Calme. Wana avenir alobi. Mwachi. Nazo rappeler yo, naza na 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 mwana, na rappeler. Wapi mamelo? Mabe basala nga mbele bani. Aliaki mpe na fufu wana. Dongo bitumba bozali kobunda nani? Babiloko epanzani fo kende ngo na polisi. Kasi boloba kasi bazwa bino boloba. Ebimi bapecho wana baye na ebembe na ngai na butu na molangi ya whisky ameli jusque maintenant alango tokomi na 23 heures baye na baninga mibale aseme trouble moko na grand frère moko akoya grand frère aza mokie ye aza monene abandi komanke grand frère petit mosusu ayebisi eke ozo manke ata mokolo na yo alatake mosusu wana misi lisheti oyo nakokata nakokata yo bato oyo aloso wana ya oyo balaka na sécurité na sale na bango balingi bapuye bakange bakange batika na la police to babandi kobetela bapeti bayebaki ye te wana abuki kiti moko ndenge atikali na nsima koyebana na bamasta wana nameki koswane napesa masta ma 3000 francs nde babomaki moto mpo na kiti wana me nayebaki ke soki na ye na quartier koto namoni ye nakokabe na basinya ba jr apres tokende na police mpo afuta kiti wana epai na ngai moko ndenge nande koluka ye mpe naye komona ke non lelo boka bakangi mpe wana en tout cas nayebi te mokonzi mosali osala na kata cangu donc basoutenir yo kaka toujours. Mama mbote. Mbote papa. Ah lopango na yo? Ah lopango na ngai. Meka ko expliquer ezalaki na ba heure nini oyo mwana wana ayaki mpo apanza ndako boye? Eyaki na eyaki na soso 3 heures. Na 3 heures. Lele aye mama ekobenga moyibi moyibi eh, ngai mwasi na, na bokilo na ngai na mwana na ngai tolalaki awa tobimi so yango noko tobimi lele tobimi mwana na ngai alandi ye ye akei moyibi wana akimi mama ajongi na ndako na kati ya ndako apres kokata ndako bongo biloko ndeti nini oyo ake nango biloko nini azwi tv na radio alingi nsima na mbongo na kati mpo na ntango lisusu to mpo nayebaki te esuki kaka boye papa balabi leta asala mosala na ye mbongo ya memi ya motoki ya moninga ya pasi akumbi yango akei nango na tv na dvd leta asalaka mosala nango amemi 42300 azwi tv na dvd mpo ngai moko nayaka kotala tv wana awa totalaka ba théâtre nde batiaka ba CD na basali na mbele ezalaka ti ayokela yango mpasi akumbi akei na yango. Bongo ntango ndako ekatana ye mopepe ekotaki te mpo bosanti? Mopepe ekotaki mwana nde ntango ayoki abi papa nazoyoka lokola mopepe ekotela nga de porte kote oyo papa ntango alamuki abila misu ndoto elaki ebongisa bana ta boye bapapi deja kuna deja longoli deja papa akanisi ndoto akanisaki mwana azolota abi ah le mosusu mpe mwana azolota nde elodi otinda kaka nalamuka abi te lamuka ke ebongisaka bango ye papa ye abongisa bana atala bana kuna batala boye mopepe de ezokota bana elodi de bakati biso bamemi biloko batala ka boye ya tie mwasi koloba eloko te na miniti aye kokota su liboko abenda radio etikalaki mpo asilisa mission bakangi ye liboko ntango bakangi ye liboko abenda liboko ne boye abimisi lisheti apapa elodi na elongi nde yango batikaki ye mpo akoki kopapela mosusu boye abimisi ye na bongo libanda Calme. Wana avenir alobi. Mwachi. Nazo rappeler yo, naza na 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 mwana, na rappeler.